Lokumu mpe masanzoli na Nkolo. Toyebi ete na nzela na ye nyonso oyo ezali possible. Ye azali kobatela biso. Ye alingi kozala na baoyo ya ye. Yango nde makomi na bule elobi. Ntango tozali kotanga na makomi na bule, tozali komona ete baoyo nyonso batiaki elikya epai na ye bango bayokisamaki soni te mpe bango bazalaki kaka balongi. Mpe nazali kondima lolenge moko na oyo etali biso na ntango oyo, epai nini biso tozali kotya elikya na biso epai na yo, biso mpe tokoyokisama soni te mpe biso tokobima balongi. Nalingi kobakisa na oyo mwa loba moko moke liboso na biso tokoka kobondela. Tokotanga yango na 2 Chroniques chapitre 14 na verset 8. Moto moko ya Kushe nkombo na ye Zera aye na basoda etulukutu ya 1 million mpe bashar ya bitumba 300 mpo na kobundisa bango. Akomaki ti na Maresha. Bongo Asa abimi, abimeli ye. Batandami mpo na kobunda na Sefata, na se ya bangomba penepene ya Maresha. Asa abeleli Yawe Nzambe na ye boye: Yawe, bobele yo moto okoki kosalisa bato oyo bazali makasi to baoyo balembi. Sunga biso, Nkolo, Nzambe na biso, mpo ete biso tozali na elikya na biso epai na yo, mpe na nkombo na yo biso tobimi na bato oyo ebele oyo. Yo ozali Nzambe na biso, kotika te bango balonga yo. Amen, aleluya. Verset 11: Yawe asali ete Asa na basoda na ye balonga bato ya Kushi. Bato ya Kushi bakimi. Aza na bato na ye balandi bango ti na Gerar, babomi bango nyonso, ata moko te atikalaki, pamba te Yawe azalaki kobunda na basoda na ye. Bato ya Juda bazwaki biloko ebele mpenza. Nsima babotoli bavile nyonso oyo ezalaki na pembeni ya Gerare, pamba ete somo ya kobanga Nkolo ezalaki na baoyo bazalaki zingazinga na ye, mpe bango babotolaki bamboka nyonso mpe bazwaki biloko ebele. Babundisi mpe babotoli banyama oyo bazalaki na bisobe. Bamemi bango, babotoli bameme na bashamo ebele, nsima bazongi na Yerusaleme. Tokotanga mpe lisusu na verset 15. Molimo na Yawe eyaki epai ya Azaria mwana na Obed, mpe alobaki: O Aza, mpe yoka ngai, mpe bino nyonso ya Yuda mpe Babenjamin, boyoka ngai. Yawe azali na bino soki bino bozali na ye. Soki boluki ye, bokomona ye. Soki bosundoli ye, ye mpe akosundola bino. Na ntango molai mpenza, Bayisraelite bazalaki na Nzambe ya solo te, bazangaki mpe banganga-nzambe mpo na koteya bango, mpe bazalaki na mibeko te. Na ntango wana, bato bazalaki na kobanga kotambola, somo ezalaki na kati ya bato nyonso ya mboka. Bazongeli Nkolo na bango, mpe ntango balukaki ye, ye amimonisaki kati na bango. Kati na ntango wana, kimia ezalaki te mpo na baoyo bazalaki kokota mpe baoyo bazalaki kobima, mpe baoyo bazalaki kobima, mpo nete bitumba ezalaki bisika na bisika. Ekolo mosusu ezalaki kotelemela bamisusu, mpe mboka mosusu ezali kobundisa bamisusu, pamba te Nzambe aningisaki bango na bapasi ya ndenge na ndenge. Kasi bino bozala makasi, bomilembisa te na maboko na bino, pona ete mosala na bino yango ekofutama. Ti awa ezali liloba moko ya bule ya Nzambe, ezali eloko moko ya motuya, pe wana ngai vraiment nazali kokanisa verset oyo ya 7 na chapitre 15, yango ekomi monene mpo na ngai, pe ngai nazali kokanisa yango nyonso ntango nyonso. Mpe Nzambe apesa biso ngolu, atika biso te ke maboko na biso elemba. Mpe awa ekomami ete mpo nete oyo misala na bino yango ekozwa lifuti. 2 Chroniques 15, 7 oyo ezali monene, tolobi yango mpe tomoni mosala oyo ekomelaki na bato oyo babelelaki Nkolo. Ye atikaki bango te, kasi ye ayokaki kolela ya libota na ye. Mpe mpo na Nzambe, Ezali te bato oyo bazali ndenge ebele te, kati pomeme na Nkolo ezali ete ndenge nini yo otelemi na miso na Nzambe. Nzambe azalaki liboso na bango mpe elonga ezalaki na ngambo na bango. Bandeko na ngai, ekoki kozala ete tokoki mpe kozala baoyo tozangi balongi, kasi na Nzambe na biso, biso tokozwa kaka elongi. Elonga na Nzambe na biso, biso tokokende kaka liboso lokola na ntango wana bango bakendaki liboso. Mpe alobaki ete Nkolo azali na bino, nde Azaria alobaki, moto oyo, moto oyo na Nzambe. Wana bino bokokangama na Nzambe, bino bokozala balongi. Biso mpe tokoki kotika ye te. Biso lingi tokangama na Nzambe na biso mpe na liloba na ye. Mpono toyebi ete tozali na mposa tozwa eh, bopikiliki. Soki tozali kotanga na Hebre 10 35, Hebre 10 35, tozali kotanga ekomami boye ete botika kobwakisa elikya na bino te. Na nzela nini lifuti monene ekangami na yango? Aleluya! Mpo ete bino boza na mposa ya kozwa makasi, mpo ete nsima na bino kosala mokano na Nzambe, bino bokoka kozwa biloko bilaka oyo epesamelaki bino. Etikali mwa ntango moke, mpe oyo asengami aya mpe akoya, akoumela te. Verset 38. Mpe oyo ya ngai ya sembo akobika na nzela ya kondima, kasi soki azongi nsima, molimo na ngai ekoki kosepela na ye ata moke te. Na verset 39, kasi biso tozali baoyo te bazali kozonga nsima mpo na bakoka kobunga, kasi baoyo bazali na kondima mpo na kobikisa milimo na bango. Ngai nazali kokanisa ete maloba oyo biso nyonso toyebi yango, kasi motuna ezali biso tozali kosala na yango nini na, na solo kati na bomoi na biso? Yango ezali kosala nini? Biso tokoki kotanga yango na mitema na biso, me kasi ndenge nini ezali oyo etali kobika yango mpo nete tokozwa makasi kozela? Mpe toza na moto ya motuya, mpe moto wana ezali Yesu Kristo. Biso tozali na mposa ya nguya na ye, mposa ya molimo na ye, mpe toza na bosenga ete ye atambola na biso mpe ye apesa biso elikya ya akozala na biso. Biso tozali baoyo bazali kozonga nsima te mpo na babungisa milimo na bango. Tozali komona na 2 Chroniques 14, bango bakokaki kobi kobanga mpo nete ebulukutu ya bato etelemelaki bango. Bango bazalaki kaka 300,000 kotalelaka ebele ya bato oyo bazalaki na bango koleka. Biso mpe tobiki yango na ntango na biso. Liboto moke ya Israele, bango bazali na kodondwa na bango, bato oyo nyonso baza zingazinga na bango, mpo nete soki Nzambe azali kati na likambo, makambo ekokesana, mpo nete Nzambe azali kati na mwango na ye, mpe nyonso fo ezala na se ya bokonzi na ye. Na ntina na yango, biso tozali na esengo ete tokoka koya lelo mpo na kobelela na nzela ya kondima nkombo na ye. mpo na kozongisela ye matondi, mpo na kokumisa ye mpe konetola ye na banzembo. Amen. Verset 10, 2 Chroniques 14. Aza aye abelelaki Nzambe na ye mpe alobi, O Nkolo, yo moko kaka nde okoki kosunga baoyo bazali makasi to balembi. Lokumu mpe masanzoli mpo na makambo oyo yango ekomami na verset 10. Sunga biso, o Nkolo, mpo ete epai na biso, na yo nde biso ozali kotia elikya na biso, mpe na nkombo na yo biso tobimi mpo na kotelemela bato oyo, ebulukutu ya bato oyo nyonso. Oyo ezali eloko ya motuya, pona ete ezalaki nde na nkombo na Nkolo bango babimaki na ebulukutu ya bato oyo, mpe elonga ezalaki na ngambo ya bana na Nzambe. Mpe totangi ndenge nini bango bazwaki biloko ebele mpe ndenge nini bango balongaki. Bandeko bamibali mpe basi, elonga ezali na ngambo ya bana na Nzambe. Tozwa pikiliki, tobwakisa te, tokangama na oyo elikya oyo oyo lifuti monene ezali nsima na yango, mpe biso ozali na ka makasi mpo na kobondela ye. Tobondela Nzambe oyo esembo, tobondeli yo kouta motema na biso mobimba mpo na mokolo oyo mpe mpo na ngonga oyo. Tobondeli yo mpe lisusu mpo na banzembo oyo toyembi ya kitoko. Tozongisi matondi mpo na liloba na yo, mpo na ete soki liloba no epesamelaki biso te, tolingaki totelema esika nini? Biso tolingaki kotalela nini? Kasi yo ozali nguya na biso, makasi na biso. Mpe na ntango oyo ya pokwa, biso tozwi miso na biso, tokotalela kaka yo, tokotalela bato ya mokili te. Moto ya mokili akopesa biso nini? Bango bakopesa biso nini? Kasi biso netoli miso na biso epai na yo, oyo azali na bomoi, oyo azali sembo. Yo ozali mpe okotikala libela na libela sembo. Eza na kondimana na kala to na kondimana na sika, yo ozali lobeli ndenge moko. Tozongiseli yo matondi lokola yo osungaka kaka liboto na yo mpe ozali kosunga biso. Mpe tolobi awa, lokumu masanzi konetolama ezongelaka epai na yo. Totomboli nkombo na yo, totomboli ngolu na yo, tondimi ete yo ozali kati na biso. Pambola libota no mobimba epai nyonso bango bazali, mpe koba kozala na bango mpe kosolola na biso na nzela na yo na ya liloba na yo monene mpe bule, na nkombo oyo ya bule, lokumu mpe masanzoli konetolama. Amen. Lokumu mpe masanzoli mpo na ngolu mpe boyengebeni na ye. Toyoki deja maloba monene ya Nkolo, mpe sasa elingi tokɔta na katikati na yango, na mozindo na yango, mpe tozomona deja suka ezali ndenge nini. Ebongi na biso tokoka kotala oyo ezali suka. Tokoki kotala na likolo mpona tokoka koyokisa masoni te. Ebongi na biso tozala kolonga ba bitumba mpe biloko nyonso ezali koya liboso kotelemela biso, kasi na suka yango ekomonisama ete Nkolo ye alongaki mpe biso tolongaki na ye elongo. Ezali kaka ye te, biso mpe lokola tolongaki na ye elongo. Yango nano emonisami te, kasi makomi oyo na bule ezali kotatola likolo na yango. Oyo ezali malamu na kai ete likambo nde ezali solo, mpe yango ekosalama lokola yango ekomami. Nzambe ye asi akomaki deja na liboso makambo nyonso oyo ezali liboso na biso, ata ezali nanu bambula ebele mpo na yango ekokisama. Mpe kasi soki biso ezali kotala na nsima, tobwaki miso na nsima, totali ata bambula oyo ya 3000 3000 ans, Nzambe asi akomaki na ntina ya lola ya sika mpe mabele ya sika, Jerusalem ya sika. Nyonso wana ye akomaki yango. Ye akomaki likolo ya makambo nyonso wana lokola soki yango ezali deja ya kokokisama. malamu. Mpe biso sasai biso tokoki kozala na susi ya eloko moko te. Mpe ntango mosusu biso toyokaka mawa na kati na biso, kasi mposa na ngai ezali ete nakoka kozala moto oyo azali koyokaka yokaka mawa te kati na ngai, na ntina ete nakoka kolonga makambo nyonso. Mpe ngai nazali na elikya ete bato bato mwindo bazali te kati na biso, kasi bato oyo ya mwindo bango bazali na lolenge na bango. Bango bazalaka kaka bato na esengo, bango baza kaka batondi na esengo lokola soki nyonso ezali malamu. Kasi biso mindele tozali kosala makambo na bokeseni, kasi ntango mosusu esalamaka mpe ndenge wana. Nayebi te soki ndeko na biso ato azali awa te. Nalingaki naloba eloko moko ete ye asekisaka biso mingi, mpe alobi na ngai, ndeko Ewald, yoka, Nzambe azali na, na kote na ngai, oyo nyonso atelemeli ngai, ye akoki kozala na mayele te. Mpe ngai nalobaki kati na ngai, ye réellement azali na raison. Ye alobaki likambo oyo oyo alobi yango na pete, me ezali solo. Abi ete Nzambe azali na ngai, oyo azali kotelemela ngai akoki kozala moto moto na ye eza malamu te. Mpe alobaki na mwa makambo moke, maloba oyo ezali ya solo monene. Mpe nalobi ete nani azotelemela biso? Eza kaka moyini, diable, Satana, mpo mpe azali kolanda ye, akozala moto oyo azali na mayele te, mpe bakoki komona ye ete azali lisusu moto oyo ya normal te. Wana makambo ezali kowumela, makambo mpe ezoya mabe miziki. Kasi biso soki totelemi, tolobi ete Nzambe azali kati na biso na nzela ya Yesu Kristo Nkolo na biso, Nzambe azali na loboko na biso, mpe ye akokisaki yango. Ye alobaki kaka te, ye akoki kobongwana te, akobongwanaka te. Ndeko Smith alobi na biso jamwa makambo, mpe nazali kozongisa matondi, mpe fo nazali kosepela nango. Tozali kozongisa mapamboli mpona mateya oyo ezali mpona ezali mpe mapamboli mpona bato ebele. Ngai nakoki kozala complaisant te na oyo ya liloba na liloba, kasi ngai nakoki kozanga te kotonda Nzambe, parceke Nzambe afungoleli biso liloba na ndenge moko ya malamu. Ntango mosusu, ntango ngai nazali komona ndenge nini bato bazali kolemba mpe bazali kotika liloba, bazali kozonga nsima, bango baza kokende mosika na oyo ezali solo, yango nde ezali kopesa ngai mpasi. Ezali te mpona ete ngai nazali na elikya te, mpona ete ngai nazali konyokwama katikati na ngai, na motema na ngai nazali konyokwama komona ete bato oyo balandi nzela na Nkolo, nzela oyo na solo, bambula na bambula, mpe na pwasa bango bazali kolanda ye lisusu te. Yango ezali kosala biso mpasi vraiment makasi kati na biso. Kasi biso ebongi na biso tokoka kolonga makambo mpe na nzela na ngolu na Nzambe, mpo ete Nkolo na biso ye moko abikaki yango, ete bato ebele oyo bazalaki kolanda ye, bato ebele oyo balandaki ye, mpe nsima na yango bango bazongaki nsima, balandi nzela na bango moko. Esengo na moto oyo akowumela na liloba na Nzambe tii na suka, oyo akowumela na banzela na Nzambe, na elikya ete ye azali kati na liloba na Nzambe mpe ye azali kati na mwango na Nzambe. Bato ebele bazokanisa bango bazali na kati ya mwango na Nzambe, kasi bango bazali kati na liloba na Nzambe te. Boni moto akoki koloba ete ye azali kati na mwango na Nzambe soki azali kati na liloba na Nzambe te? Ezali ndenge wana te. Ezali kaka kati na liloba na Nzambe ke Nzambe amonisi mokano na ye. Ezali kaka ntango biso ozali kati na liloba wana, biso ozali kati na mwango na ye. Ndenge mosusu ezali te. Yango ezali vraiment monene mingi. Nzambe azali malamu. Lokola toyoki yango na liloba oyo ya ebandeli, na Nzambe biso tozali balongi, mpo nete Nzambe azali oyo azali na nguya nyonso, mpe nyonso esi elongami. Ya solo, bango bazali kotombola mitema na bango mutu mpo na baloba likambo, kasi mpo na Nzambe elonga esi ekokisama. Kasi wana enemi azali kotungisatungisa biso, kasi soki biso tokoki kososola ete na nzela ya kondima ete elonga na Nzambe ezali na kote na biso, ezali ya biso, mpo ete Nkolo, ete Nkolo oyo alobaki yango ezali solo. Ngai napesi bino bokonzi na nguya nyonso ya Satana. Amen. Toza na posa na kobondela mpo na yango te, mpe bizali kaka tozongisaka matondi na Nzambe na ntina ete apesa biso nguya oyo likolo na bokonzi na Satana, mpe ye akokisaki yango mpe alongaki na oyo ezali motuya monene. Ye azwaki yango kaka bongo te, kasi kowuta na Golgota yango nde ezalaki na ekomaki ya solo. Biso tondimi ete biso tokokende na liboso na Nkolo na biso, ekozala kaka lolenge wana. Soki biso tokosenga ye lelo oyo, moko moko na biso, moko na biso azali na makambo oyo ezosala mpasi na bosenga ete Nzambe asunga ye, tondimi ete ebongi na biso bato bazala na lolenge bayeba ndenge nini ya koloba epai na Nzambe. Mpe wana motu moko te akozala ata na mokumba na ye to makambo oyo ezaleki ye na motu moko te, to zingazinga na ye to na famille na ye, soki mpasi ezali to makambo ya ndenge na ndenge, moto na moto aza na mokumba na ye. Kasi ebongi na biso toyeba ete tobosana oyo etali biso moko mpe na makambo oyo nyonso to ezali kotelemela biso to ezali kozinga biso, kasi ebongi na biso totia elikya na biso na kolobaki ete belela ngai na ntango na pasi. Psaume 50 na verset 15. Ye alobaki te ete bokende bolelalela, bolelalela, bokende kolobaka bisika nyonso mpona ete bozala malamu te. Alobaki ete belela ngai ntango yo ozali na pasi, ngai nakobikisa yo mpe yo okonetola nkombo na ngai. Ebongi na biso tokoka kosolola ye na ndenge moko ya malamu. Ntango biso tozali kosolola na Nkolo, ebongi ezala vraiment lobondeli oyo eza kokomela ye, eza kokoma ete epai na ye, mpe yango ekosalama kowuta na lola mpe awa na se. Mpe ngai nasepeli mingi mpo nete nakomaki na mboka moko kuna ya sidi na Allemagne, ntango bandeko bayaki na ndako oyo biso tozalaki, tomesanaki kokende kosanganaka, mpe tovandaki na mesa mpe bazalaki koyoka. Ezalaki kaka makambo mibale: soit yo ozali na esengo, soit yo ozali na mawa, kasi nyonso mibale ezali kokende nzela moko. Kasi Nzambe azali kokengela oyo ezali suka, na ntina ete biso tokoka koyoka soni te, kasi ye akokokisa liloba na ye, ye akokokisa liloba na ye lokola ye moko azali na bomoi. Oyo ezali solo. Amen. Amen. Aussi vrai que Dieu vit, Wana Nzambe ye azali na bomoi, eloko moko ya mabe ekoki kotelemela biso te. Ye akotalela liloba na ye, mpe oyo ezali makanisi ya bato ekosuka. Nzambe na biso azali kobika seko na seko. Tomoni yango na bambula oyo nyonso eleki. Ezali kaka te okoka kosambela Nzambe to kosalaka bapolitike ya na makambo ya Nzambe, me esengi ete ezala nde liloba na Nzambe. Oyo ezali motuya ezali nde liloba na Nzambe, mpe biso ozali komema yango na motema moko, mpe biso ozali kobatela yango, mpe tozali kotanga yango, kozongisa yango lisusu, tozali lisusu kozongela yango. Amen. Biso ezali komema yango mpe liloba mpe ezali komema biso. Tokobatela liloba mpe libwatela ezali kobatela biso. Ezali ndenge Nzambe azali kosala. Nzambe azali moto ya maloba pamba te, kasi ayebi eloko nini azali kosala. Tika ete lokumu ezonga na nkombo na ye. Na suka tokozala bato bazangi mayele te. Totala oyo te tozali lelo, kasi na suka biso tokozala bato bazangi mayele te. Na Biblia elobi ete makambo ezali mibale, moko ezali mokolo na lobiko, ezali ntango oyo biso tozali kobika, mpe ezali ntango oyo Nzambe asali mpo na biso. Mpe ngai nasepeli na likambo oyo, oyo ezali ntango na biso, ntango na yo, ntango na biso, ntango na ngai. Oyo ezali ya solo. Kasi lelo oyo ezali mokolo oyo Nzambe asali mpo nete biso tokoka kotala oyo mokolo Nkolo, tondima mokolo Nkolo apesi biso, mokolo Nzambe akotisaki biso na mwango na ye. Mpe Paul alobaki na 2 Corinthiens chapitre 6, ye alobi ete yango ezali mokolo na lobiko, oyo ntango ya malamu. 2 Corinthiens chapitre 6 na verset 2 ekomami ete na ntango oyo na malamu ngai nazongiselaki yo eyano, mpe na ntango na lobiko ngai nayaki kosunga yo. Sasaipi oyo ezali ntango na malamu, oyo ezali ntango na lobiko. Amene. Mokolo na lobiko ezali kozinga oyo nyonso Nzambe apromettre biso. Ebandeli na yango ekozala mpe suka na yango ekozala, mpe nsima na yango ekozala mokolo na Nkolo, mokolo na mawa. Mpe wana makomi mingi ezali koloba yango. Soki totangi na mokanda ya Malachi, oyo azali na ndimbola ya Mende, ya komona kaka ete bachapitre ezali 3 kati na litere ezali na ndimbola ya litere ezali 4 chapitre. Il y a toujours un jour pour tout. Noé a eu son jour, Moïse a eu son chapitre jour, 4 na verset 1. Ntango na ntango ezali ntango na bango. Noa azalaki na ntango na ye, Moïse azalaki na ntango na ye, me sasa ye mpe ezali ntango na biso. Ezali mena Nzambe azali kosukisa na biso na ngolu na ye, mpe ebongi na biso tokoka kosepela na ye na lolenge ke ye alakisi biso na nzela ya nyonso mpe atiki biso te na libungi, loko ye alobaki na Batesalonisiens, bino bozali bato bazali kobika na molili te mpo na makambo oyo eyela bino lokola bayibi. Nkembo na Nzambe. Tokotanga na yango na 1 Thessaloniciens chapitre 5 na verset 4. Kasi bino, bandeko na ngai, bokoka kobika na kati ya molili te, mpo nete mokolo yango ekoka kokanga bino lokola bayibi moyibi. Ezali ndenge wana te. Na nzela na ngolu, Nzambe apesi biso pole, mpe biso ebongi tobika na pole wana. Wana tozali komikumisa te, kasi tozali komikumisa mpo na ete biso tobiki ngolu na Nzambe, mpe tokoki komona lokola ndenge Moize akokaki komona, mpo alobaki ete soki ngai nazwi ngolu liboso na yo, lakisa ngai banzela na yo. Exode 32 na verset 13. Bato oyo bazwi ngolu liboso na Nkolo, bango bakoyeba banzela na Nzambe. Ezali lolenge moko lelo bakoyeba banzela na ye. Lolenge moko ezali mpo na lingomba. Tokoloba yango kokokana na liloba ete Nkolo ye akotambola na biso, akotambola na libota na ye banda ebandeli tii na suka, na ntina ete suka ekoka kozala lolenge moko na ebandeli. Ye akozonga na libota na ye tii na suka, lokola ete Yoane Jean Baptiste akokaki kosala mosala na ye oyo ezalaki kati na liloba. Mpe nsima mosala mosusu eyaki, ezalaki mosala na Nkolo na biso Yesu Kristo, nsima bantoma, mpe lingomba ekobi na mosala wana oyo ezali kokoba na bokonzi na Nzambe ntina ntango ete bilaka nyonso ekokokisama. Soki totali wuta lingomba ebandaki, Nzambe atambolaki na na konetolama, na kobulisama mpe na libatisi na Molimo Santu. Sasaipi ezali emoniseli ya liloba, kofungolama na bilembo mpe kofungolama na nkombo na Yesu Kristo, oyo nyonso bayebaki te, biso tokoki komona yango sasaipi na ngolu na ye. Oyo ezali na makasi na biso te, kasi oyo ezali Nzambe nde abongisaki yango mpe ye moko azali komema biso. Wana eloba oyo totangaki na moto ya liboso ya likambo, tomoni eloko nini elobeleli biso. Biso totangi yango biso nyonso na 2 Chroniques chapitre 14 na verset 10. Aza ye abelelaki Nkolo na ye mpe alobi. Nga nakanisi ezali mpo na ngai mpe mpo na biso nyonso liteya moko monene evandi awa. Ye abondelaki, ye atalaki na nzela na nzoto ndenge nini bato bazalaki makasi balekaki ye, kasi ye abongolaki miso na epai na Nzambe. Ye akangaki miso na ye na baoyo nyonso elaki liboso na ye. Ye ayebaki na kosolola na nani, epai nani yango akoki kosunga ye. Mpe na verset 10, aza ye abelelaki Nkolo Nzambe na ye mpe abondelaki, alobi ete, Nkolo, ezali kaka yo moko okoki koya kosunga baoyo bazali bato na makasi to bato bazangi makasi. Sunga biso, Nzambe na biso, pona ezali nde kati na yo tozali kotia elikya na biso, mpe ezali na nkombo na yo biso nde totelemeli ebulukutu ya bato oyo. Yo ozali Nzambe na biso, ete moto moko akoki kolonga yo te. Ozali komona? Aleluya! Oyo ezalaki libondeli moko te lokola biso ndenge tobondelaka, lokola bato ebele bazali kobondela. Ngai mpe nga ata ngai moko na ntango mosusu nasalaka yango te. Bandimi mingi babondelaka maloba ebele ebele ebele, mpe nsima na yango bakwei susu na kozanga kondima, nsima basuki na nzela. Na ntina na yango bandimi, bandimi nyonso bazali kobika mpe bakokoma na esika moko bango basuki mpe kondima ekoti kati na bango, mpe wana baza lisusu na elikya te. Mpe wana moye batelema eza te. Ka mpo na biso tokoka koyokisa masoni te, eza kaka ngolu na Nzambe. Moto oyo asalaki bakolobaloba mingi te, kobondela mingi te, kasi ye alakisaki ete Nzambe nde azali nguba na ye. Yango nde ezali eloko ya motuya. Eloba te to nkola, tala ngai boye, tala ngai bapasi na ngai. Ye alobi boye, ye alakisaki oyo ezali confiance na ye na mabondeli. Alobi ete Nkolo, ezali kaka yo moko nde okoki koya kosunga baoyo ya makasi to ya baza na bolembu. Alobaki te makambo ebele ebele, kasi alobi ete Nkolo, ezali kaka kati na yo, kati na yo yo nde oye koki kosunga bato bazali makasi to bazali na makasi te. Yalinga koloba ete na bato ya makasi na oyo bazangi makasi baza na bosenga na ngolu na Nzambe asalisa bango. Ye alobaki ete, Nkolo, sunga biso, poni ete ezali kati na biso, na yo nde biso tozali kotia elikya na biso. Oyo ezali libondeli moko ya malamu, libondeli kati na kondima. Oyo ezali mokuse, kasi etondi na makambo ebele, bolobi ebele. Ezali nde kati na yo nde elikya na biso ezali, mpe ezali na nkombo na yo biso totelemeli bato ebele baye kobundisa biso. Oyo ezali likambo moko ya monene. Soki moto moko atie elikya na epai na Nzambe, atie elikya na ye na nkombo na ye Nzambe, ete na nkombo na yo nde biso tobimi, mpe elongo na yo. Ata moto moko azali kati na biso makasi te, Nkolo yo okosunga biso. Ezala baoyo ya makasi kati na biso to bolembu, bango nyonso bazali kotalela yo. Mpe nsima elobi na suka ya verset 10, Nkolo, moto moko te akoka kolonga yo. Alobaki te alonga ngai, kasi alonga yo. Ye ayebaki ete ye atiami esika wana Nzambe nde atiaki ye. Ayebaki ete biso tozali libota na Nzambe, mpe bato nyonso bazali kotelemela biso, bazali kotelemela biso te, me bazali kotelemela Nzambe. Toyoki yango te na filme oyo ya ndeko Branham, alobi ete tika ete moyini akoka kotelemela mwana moko na Nzambe, wana ye akozwa probleme na Nzambe, mpo na ete Nkolo azali kobatela biso. Yango nde ekomaki awa na verset 10 na suka, yo ozali Nzambe na biso, mpe moto moko akoka kolonga yo te. Nani akoki kosala yango? Akoki komeka, me ekosimba te. Nzambe azali oyo azali na nguya nyonso, ye azali na biso elongo mpo na biso tozali na ye elongo, azali na biso mpo na biso tozali na ye, mpe biso tolakisi elikya na biso ke ezali epai na ye, mpe biso tozali kotia elikya na biso, mpe elikya na biso ezali ete ye mpe akoki kopesa biso confiance. Ete wana Nkolo ye abetaki Bakushite, ezalaki Aza te, ezalaki armee ya Israel te, me Nkolo ye nde abetaki bango mpe bango bakimaki depuis liboso na Aza mpe bana na Juda. Nzambe ye moko azalaki kotambola liboso ya libota na ye lokola ye moko alakaki yango. Biso tolingi kondima ete ye azali lolenge moko lelo, ete ye azali kotambola liboso na biso, mpe ye azali oyo nguba na biso, lokola yango ekomami na mokanda na Ezayi. Soki azali kotambola liboso na biso, nani yango akoki kotelema liboso na ye? Liboso na ye mpe liboso ya elongi na ye, lola mpe mabele ekokima mokolo moko. Yango ekomami na Apocalypse 20 na verset 11. Mpe Nkolo na biso, ye azali Nkolo, azali mokonzi na bakonzi, mpe azali Nkolo na biso, azali Nzambe na biso. Na chapitre 15 na 2 Chroniques, oyo ezali makambo oyo etondi na bozindo mpe na motuya mpo na biso, oyo etangami mpe ekomami awa, 2 Chroniques 15 na verset 2. Nkolo azali na biso wana bino bokangami na ye. Soki bino bokoluka ye, bino bokomona ye, kasi soki bino bobwakisi ye, ye mpe akobwakisa bino. Ete Nzambe asala biso ngolu na ntina ete biso tokangama kaka na ye, tokangama kaka na liloba na ye, na ntina ete ye mpe akangama na biso mpe ye azala na biso lokola ye moko alaki yango. Ye akoki kobuka liloba na ye te, kasi soki biso toke mosika liloba na ye, eloko nini yango ekokoma? Nani yango akokokisa yango? Wana eloko lisusu ezali te. Ebongi na biso tokoka kotelema na liloba na ye, tolinga yango, tomema yango na mitema na biso, tobatela yango, totanga yango, tokoka kobatela yango, tokoka kobika ete yango ezali nguya na Nzambe, ete na nzela ya liloba nyonso tu Nzambe akelaki. Amen. Kasi soki bino botiki ye, ye mpe akotika bino. Ekomami eke na mosakoli Jeremia, baoyo bazali kobwakisa Nzambe, komona bango ekokoma na mabele. Ezali na livre de vie de l'agneau te, kasi na mabele. Kasi oyo atongi na nzela mabele, ye akotelema na ye te. Na 2 Chroniques 3 na verset 15, wana mbala mingi Israel azalaki na Nzambe oyo ya solo te. Bango bazalaki na banganga Nzambe te, bazalaki na mibeko te, mpe ewumelaki mingi lingomba ezalaki na Nzambe ya solo te. Balakisi bango banzambe ya ndenge na ndenge. Bango bayebaki te ndenge nini bakoki kolakisa Nkolo. Biso tozali kosala Nzambe te, Nzambe nde akeli biso. Biso nde tozali kosala Nzambe te, ye asali biso na elilingi na ye. Mpe alobi ete umeli mingi Israele azalaki na Nzambe te, kasi bazalaki na Nzambe nde bango babwakisaki Nzambe wana. Mpe mateya oyo eutaki na Nzambe ezalaki lisusu te, me ezalaki malakisi ya bato na mayele, bascribe, oyo ya ndimboli na ndenge na ye, moko na moko andimboli na ndenge na ye. Na suka, bango nyonso tu bakweyaki na oyo ezali bandimbola ya bato wana, bazangaki liloba mpe liloba oyo ya solo na Nzambe. Na verse 4 babe ete na pasi na ye bango bazongelaki Nzambe na Israele, mpe lokola bango bazalaki koluka ye, ye amimonisaki na bango. Aleluya, nkembo na Nzambe. Ntango bango balukaki ye, ye amimonisamaki kati na bango. Amen. Mpe lelo oyo ye akotika ete baoyo nyonso bazali koluka ye bamimonisama na ye, amimonisama na bango. Na verset 3 bete bino bozwa makasi, botika ete maboko na bino ekoka kozala elembi te to bozanga kipikiliki te, poni ete mosala misala na bino nyonso yango ekozwa lifuti. Tika ete oyo verse oyo ekoka kozwa kokokisama yango kati na biso na ngolu na Nzambe, lokola yango ekomami ete oyo azali kotia elikya ne na Nzambe ye akoyokisama soni te. Tika ete Nzambe asepela na kati ya kokweya nyonso na bapasi nyonso oyo biso tozali komema na bomoi na biso. Ye akoka komonisa nkembo ne monene, akoka kokokisa liloba na ye, mpe akoka kopesa nkombo na ye lokumu. Aleluya! Tika ete Nzambe Nkolo na biso apambola biso, akoka kotia ete tokozala bato oyo tozali kozongisa matondi, toyeba kobondela. Kobondela na nzela ya kondima, kosolola na Nzambe, kosolola na ye na elikya nyonso, mpe kolakisa ye na nzela ya kondima nini oyo biso na mposa koloba na ye. Oyo etikali ye ayebi ete ye akosala nyonso etikali nyonso, akosala nyonso ezali malamu. Lokumu masanzo ezalaka na nkombo na ye. Amen. Totelema mpo na kobondela. Tata na biso ozali likolo, tozongisi matondi epai na yo mpo na liloba na yo oyo ezali na nguya opesi biso. Tozongisi matondi mpo nete yo obongwani te, mpo nete yo ezali lolenge moko lobi, lelo mpe mpo na libela na libela. Tozongiseli yo matondi mpo na ete yo lelo so ozali komonisa na baoyo bazali koluka kati na solo mpe bazali kotya mitema na bango mobimba epai na yo. Zwa lokumu, masanzoli mpe konetolama. Yo ozali lolenge moko lelo lisusu, mpe biso tozali kozongisa elikya na biso epai na yo, mpo na tondimi ete yo komema libota no tii na suka. Mpe kala mingi te biso tokolekaka na oyo biso toyoki mpe tomoni ete Nkolo, yo nde ozali kobenda, yo nde obengi biso, yo nde obengi biso na yo, mpe baoyo nyonso oyebaki bango mpo na bomoi, yo kobenga bango. Lokumu na nkombo na yo mpe nkembo. Amen.